olibisa mobutu boete oh ete olibisanga limbisanga masia limbisege naleli mobutu nafukami eloko na koloba kaka nasali mabe nasali buzoba naweli kaka naza libre nasali buzoba nasali buzo nape libre te mpo nasali zoba nasali zoba mpo fali ayininga te aboyaki nga te so nagena yoka ayinanga te na banose epa na ye soki nagena ye pafalaoyinanga te mpo nasali na nko te motu natumisi ngai mpo bino bajournaliste bwana problème te bino otinaki motu finga sala motu mpe soza manière te osali ofinga na yo mpo pasiko manière eza te ntango oyebisaki bayokanaka na héritier nga mpe nasepelaki na bango mpo nazali mpe na ide te naye mpo baye na nsima conseil mpo soki bayebisa na va deja ke makambo ezali naye nasananga te mpo ide te ezalaki te makasi ezali te oyebike bafanatique afali batalaka bayebi yo petit fali me yaba omona osenga wata merci omoi te kopepisa makambo nakomela fali ozala déçu na comportement petit fali banai makambo one naluka biro moko ate ya fali kiabana se émission boye mpona mpina moto ndenge nini esali balinga poeso idwana eza te mais baofungolanga ndeke nayeba mpo nyonso te nafungola nayeba mposo azali na manière oyeba balinga basanga te mais ntango namonaki ke ntango namonaki na misu na nga mona mona na misu mpo nga so ofingi fali nga alaka nga na makambo nyonso baza bavideo o batv nga nalandela ngai talango nyonso nanga na fipe tombe mai toke ville to toke ville koti na totamboana tosala direct sengi héritier merci vérité bazomusu bato balangai na direct nakomi osenga héritier merci héritier merci beaucoup bwendi ezalaka opesinga $200 merci beaucoup mais $100 bia basi banégligaka na yebi te $100 nga na yebi seka $100 eza ya ngai nayebi mais $100 na yebi te otina wenza atindi ndeko na ya mobali akiopunanga bila akiopunanga yelinga dine moko keti moko na $20 donc sur $100 oyo etitalaki na maboko afisiwa asombeli kaka ketch jeans na polo so bilambango eza bilambango yango nalati yango nalati yango oyo bazopesa bilamba oyo misa biloko misa ketch pantalon ne elamba likolo na niveau ya mbongo ya $100 soki tokalculango eza ba 100 deux ans na combien 175 000 francs congolais. C'est-à-dire na bilamba oyo na ndimi te ezata ba on dirait tombola monter va simbi sur touche petit fali. Bonjour très chers amis internautes, bonsoir, c'est Dora de l'heure à laquelle vous l'avez émission la chez Nancy Kassomo, la chaîne Nabino, Nancy Kassomo TV. Premièrement, je demande à toutes les personnes qui me suivent, s'abonner à l'émission, en tout cas pour hésiter à s'abonner, vraiment ça a toujours plaisir à trop. Alors avant tout, je dis un grand merci à la personne qui est derrière la caméra. Là, je vois Gilva, un gros bisou, merci pour la prise de vue. Et puis, je dis un grand merci comme ça à Yura, monteur à montage Jésus, quoi, monteur film à Jésus. Gros bisou à toi, l'homme, n'a pas l'ox, quoi. L'ox, c'est ça, non, mais l'ox, ça Yura, en tout cas, rien à dire. J'adore mon monteur. Très cher ami internaute, nous avons une surprise, on a vendu. Na côté, on a mon petit fallait vendre, tout le problème, petit fallait sur le bâté, Alexis n'a qu'à vidéo parce qu'il parce qu'il est émotionné. Alors Alexis n'a mère dans le bâté, il y a un retard. Alors on a des vidéos, on a mon petit fallait, la répétition il y a héritier Wata. Je me suis dit mais Wata, tout se voilait ma face Wata n'a fallu pas sur la réalité. Ce qu'on petit fallait dans un nini. Na répétition, il y a héritier ou transcription de business public, héritier d'ici la zone qui est niveau Turquie, pour un concert en Turquie. Alors, ça m'a étonné, Nathalie vidéo, ça n'a pas passé alors, et puis awa, on a habité dans Zoyer, on a tourné par rapport à Makambo et l'équipe Bongo, on a répété à Ouattara, et beaucoup remarqué façon avant de vraiment c'est regrettable, ça fait très mal. Comme on a montré à l'Ouamboka, à Etienne, c'est-à-dire qu'il fallait aza idole na yo en fait.
a préféré kotika famille na ye maman na ye papa na ye po na kini po alingaka Fally mais komona lelo petit Fally na répétition héritier wana vraiment ça m'a fait très mal et on a mis na yamba pour tout sur la par rapport ya makambo alors petit Fally ça va na futur awa za attristé on a kisinga vidéo oyo ofisi wa memaki bongo na orchestre ya héritier Watana beaucoup expliquer biso na ndenge leke parce que bato poto mingi nazo comprendre qu'est-ce qui s'est réellement passé pour yo to retrouver na répétition ya héritier Wat et puis ba yembisio ba nzembo na ya faire rigola o faire rigola to que ba so na Fally qu'est-ce qui se passe oh les envoûtements le mot pour ma casse c'est quoi petit Fally depuis que là émotionnel on a un souci mais expliquer dans le bas la photo nous sommes par rapport à ma ça là pendant ma casse c'est mon bas expliquer dans ma photo nous sommes émission Alex Abuda na ETZ non c'est la na musalo c'est la ngai batuli ba c'est la ya nezo sala mona boye ils apprennent bien garder mon bien bonza mo pambola yo biso pe ko to ba musunga e to che ba pe po sunga mona za bi na pe c'est bien respecter ki mama na ngai pipisi wana so la lepa na e musuna dindi kuna pa sina panda kana la lepa na e ce qui biloko ya na ngai na za pinya l'aise mais parce que c'est que bazo sela ngande ki babilo musu ya kingana comprendre que yeli ngaka bwe brisque ya be mage na comprendre que tu wana le kelinga na mande ngaka brisque mais ba ki pété na moi ngaka abo shukola noki ya to ki na répétition ya bina file wana fifisi wa mtebisio ke osokola bo ke na répétition ya bina file bo ça va mais pas bisingai na shukola rapide na kipa na ego ya na bano jelenga na laki na laki atia but ba parfait banini kaninda kutu tomati na mutu ko komi vile toko makuna njoka toko tabwe pétition ya héritier bon rappela bina ngateke héritier azaka na bina ngate na yebe loko mo c'est moi monsieur boya naka bibola nanga na émission mon qui les kai moi il est comme na il est comme boye émission émission na kalonga na sava mais essayer les kana ko na bina ngelo ko mote c'est vrai oui le côté mais toujours on a moi si ma petit Fally est-ce que il y a pas kito il y a plus fifisi na ma fifisi wa to chana direct na ba ekeza azame bana protocole bola na bisho makasi na direct na yebi quand on na répétition héritier na koti na fandi héritier abengi ngai bona fifisi wa tola na mikolo na fifisi wa ozosa ba biloko adaju osa biloko ya Fally osa biloko ya daju ba biloko na yema na so abengi yo petit Fally te mabengi yo ya fifisi et bon on va te répéter que yo ça na petit Fally yo kate tanga biki mona fifisi yo we makabiloko adaju ngashi kone na bate na ba na mande biloko afanye mambo bwana na bi na watu ande mami aba yesh kwa ni yema na odaju bonga na ona daju za kwa fifisi mutini beti bo na de kwa ba yemba kaka yeba kuna yemba mais ti ba oti no yemba banzembo ya daju normalement il fallait parler d'envoyer bisao que non yemba banzembo fallait pour ça petit Fally yo bon on a idée que entre bon mi balé et aussi maté parce pourquoi na bani na Fally banzembo ya daju ngai na bani na Fally na bani kana tonga na kota na bana bi ay mara bo ba yo ye berite ah fifisi wa acha na dira jemba ba Fally ko me shu yemba bo na epe ko manjembo ye tia be na epe to na epe mba wana na sisi ba biyemba tele ba yemba te ba te na yembi petara ba na ko sei ko ba so yemba o yemba no ka po wana ba ba ta ba yemba da ju na epe toka ba na ko pa ite na e ba ka Fally na ko mai ko mi yemba da ju yemba ye yemba tele seke ba jo na Fally ba ka ne te po bisho isa fifisa bisa ke héritier na Fally ba yokana
nde biso ebisa ngai ebongo yo ti ozoya na monde ya musique oyebaki te ke héritier na fani bayokana nayebi te otunaki mpe bato natuni mpe bato te nasalaka makambo nanga afali nayebi te natuna mpe bato te ata na bosala émission mosu eleka oyo boyebi natuna mpe bino te moto moko mpe ayebisanga te nayebika bayokana nde biso ebisinga te héritier na fali bayokanaka nga mpe na ndimi te kemere ayebisi ngai ndenge nayebi na ye nde nayebi bosa héritier apienga $200 nasepesi bato mpe bazalaki wana nayebaki nanga mpe longo te senge bazwi utilisé ngai molimo mpo bakutuna nabebisa makambo na ngai me oza mobali comment on dit bakotambusa lokola ngulu ndenge okoma titi bozokoma liboso ya portail place droite arepetaka na grand kasai wana ti ozoyoka musique héritier eyo yakosaki oke non ozokende mpe abina te me yakoyoki musique héritier okano mpo obaluka ti wani ondimeka boto ngai nakimamanga na zongi na ngai nakombo ya bizandetie nga na zongi nabimenganga na zongi tokota mpo dosa direct mpo bokanga bafoto bayokanaka na fali wana ezaka makamada fali basololaka bia bien yo kota na polémique na bango te wana nde fifisa ebisinga papa na nkombo ya nzambe fifisa ebisinga te yo kota na rando ya bato te mpo héritier na fali bayokanaka nde ebisinga yo ezanga mwana moke osa carrière na yo ekomiso bacarrière ndeni bibisingaki héritier na fali bayokanaka ekomiso bacarrière na yo boyende nga na yemba lido nange eza nde fali puku lido nange eza héritier te eza fere te eza boyebo te eza nde fali puku soki na koyemba na ngai héritier baza baartiste na volonté nango bien bainvite ngai eza te nayembaka boye par même so mpo eza na invita nde fali soki nakoki kokende mpe héritier aza artiste nakoki kokende mpa fere aza artiste nakokende pa papa jibe pa papa ugeli pa papa kofi epa bafabikase baza baartiste mais ça n'a invité ngai ke c'est bon to ça peut na ya mais ça to tumisa ngai kende boye na sisa koyemba bato yako bisaki moto na kana na fali c'est que bozo utiliser ngai be vina ngai sani ebe oh so ko bisaki héritier na baba nena ke na ngati mais to bisaki héritier na fali ba yokana bazaka mutu moko basula ka bien ngape na nimi na ngita ke olite po ya makafena ba eteze ya makana ba émission ya ndinga la kisinga ngape so ba photo ba vidéo ala singa ba vidéo foto ngape na ndimi na yake nemera lobi sekaza nele kana ekese za so baloka na ngape na kiri na matipe yake pa ya ninga pe bien benga pepe na abenga petit fali pe toi ça courage après ça courage ba miloka ndaju na ata iko ba falite donc ti ma mnyo so sale ma wata tikalo tanga ko ba fali ata iko ba falite mais na suka ne ko benga imana nje mo ka fali ya suka ne malobe yo kanite na ko fali lobe la kona ndengeni ti azo yipse ke imana nta ona sisi ko manje tona sisi ko imba fere babi yemba fere na yembi yende kichena yemba da tune mishikola suka na ko kita nana yemba ka fali kwa ni fali zai na yembi ma bisho yo chaga okay yemba fali me malobe yo kanje fali yemba na fali ne ko mba ete le monde trop matata na ko mba demo na kiti donc quand mo moko ya fali ndi yo na kiti ya ko pesa na $200 na pesa $200 na ko simisha fisiwa pole kibabu tu ngana dunia nganda tola zominda kuna bengi na dengi fanatique parce que na kato te bozonga nzela mona fisiwa te kwa npo yaki ni nzela mona na simisha mbongo na suka fele bozonga na nzela mo po simisha ke pe mo ça na intérêt na yo te na ba ya bi kete bokimisa mono taba kuna bapaje balande se babite bokimisa ye na tuwa boto le bakini na simbisi mbongo babisimbisa na simbisi mbongo bana bako simbisa fisiwa ye mako bina asimba mutute ye mo bia simba simbi yango na zoni na zoni abinga na telefone alo yaka zwa moto tukuta na vitu na teko kuta na victoire wala kali na vende mijuka kana teko kuta na rond point ulengo na tofani habite $100 na pesi bato balalaki nga banini babiki etia peso $100 na bombela kopi na tona sali nosungelo na nkombo ya nzambe baende yango nyonso esalami kaka po nga mpe nazoba naza zoba so nazali motu moko manière nenaki te otonake mpe eriti azoyemba nenatuna ke papa estce boto bayoka nanaki te nga mpe ezoba mayele mpe ate nde nakendaki mais eza nango makambo mais nasalaki zoba eza mozoba na ngai po jambi bakoyebisaki liani mpo lie oboya mpo eza nini
mais to la kelaki na buzoba na posa ya mokili be sali la ge na kende mais mutu pas tout ana tout ani pesile mais na sali buzoba eza pe buzoba na ngai eza buzoba na ngai ata na zo kuna ne eza buzoba na ngai na za zo po jamais mutu fala kana na été jamais na kuke po eza dana na fala mais tu que fifi on est elle a fifi on est fifi on a problème à gravité grave fifi on est que dans bi que héritier na fali bayo kana moi ce que on fait que fifi on ah bah il faut que il na fali c'est dit wata na fali bayo kana yo s'emporter na sentiment ngape na pas ko mais mon pe na libulu pour côté ngape na pas c'est que ne bayo kana kana na fali c'est que ça fait bien et ça nga bien depuis c'est bien bayo kana ka basula bien ngape ça va et ça bien bonne ça là bien côté ça mais ce que petit fallait tous on appelle un soldat de $100 on a beaucoup de fifi wa ayi ceux que on appelle si ba $100 sur $100 on nous fait tika la qui on a quoi on appelle ça que et abi na bomi mbongo lo na tono suyo na ngana yi on a posa bilamba na ibise na posa bilamba na za bilamba ti ko bilamba na yo sentila ba bisete ka ngana ye na ngana fipe tombe mai to ke ville to ke ville koti na ya tiki tu autant moi to ça direct c'est héritier merci vérité ba do mucho ba na direct na commencé héritier merci héritier merci beaucoup bonne ça là on peut payer même $100 merci mais $100 bien basi ba négligent na éviter mais ce $100 $100 na yebi c'est que $100 ça ngai na yebi mais $100 na éviter koti na wenda ti atini le bonheur mobali akyo na ngai ninga dîner moko keti moko na $20 oh donc sur $100 oh et ti dalaki na mboka fisi wa asombelo kaka ketch jeans na polo so bilamba moza bilamba yango na lati oh yango na lati yango très cher ami internaute bota no mambo tozomona c'est dire ça pour du vidéo na 5 héritier merci na bilamba ah bisenga merci na sombelo benjoka bato kumba bakumo finga ngai bato ba oza ba pesa ki ba prix bilamba o lati na yebi tenga baba yeli kaka bilo mais normalement on dirait net elamba likolo na ndimite ko komata ba $5 ngane ba yeli nga biloko ngape nanga na eto senga nanga na eto ko sa de tige merci siko de yo moko ya bazo pesa bilamba o misa biloko misa ketch pantalon ne lamba likolo na niveau ya mbongo ya $100 so to calculer on za ba 100 2 ans à combien 175 000 francs congolais. C'est-à-dire na bilamba oh na ndimi te ezata ba on dirait tombola moi te ba simbi sur touche petit fali ba simbi sur touche pas ici wa toni petit ba ça ba direct ko senga wata merci obi ke ba fanatique fali batala ba yebi o petit fali mais ba o mono senga wata merci moi te ko pe ça na ramlo ko na fali aux ala déçu à comportement petit fali ce qu'on dit encore le bas na fifi wa na acte ou à poser ni no ko le bas so ka zo ta l'émission ko le bas na ina na ko le bas na ka ile ko asane c'est ile ko asane jamais ko ko sela ndeko neteke a me mandeko na classe ya yo kana na jamais mama finish ko ebisa ko ki ko mandeko nete ke yaya moto na kana kana eteke pa na jamais ko sala moto c'est que a salinga bepo vina ngeza la bien te singa ina sa mais c'est le monta ya kutukanza ero kwa salinga hii zambika mais ba fanatique ba ngelo ni ngendi na poto kwa no piste pona ngai delo ba moni mabe kwa ba le piste respect ninga bien mais je respecte ta que maman mais yesko a majumo na e a le kise ndila mabe po via monite na poyaza la Pobile ba jeunesse bwana problème ti. Biko tina ke mutu finga sala. Mutu keso ta manière to sani o finga na. Parce que manière ezate ta mo yebisa ke ba wana kana héritier. Ngape na sepela ke na bango. Po na dai pe na idete. Na ko ba na sima conseil. Po iso ke bebisa na va déjà ke marambo za na ina sana ngati. Po idete za na kote magasin za. Mais ce que petit fallait comment on a fait comment on a fait si wa o to yebi que ya Laurence ko ba sur la on a fallu pas te matiti yo sur la na oui o komi yelo ko ya ba mona ke mabendeni Laurence ko ba sur la mingi na fali
wana ndenge fifi wa yebi soki basolaka bien na fali nayebisi ngai kaka bato kaka ata bomi mutu likambo ekombungana te naye koyeba nde bato Laura Soko asolaka na fali te Laura Soko aza bokecu aza Laura menga nasala bavideo ya ofinga bokecu mpona mambo ya bersi obini otu bomona mpo nini naye komenge epa Laura Soko ko mpona nini naye koboya abi te makambo salanga interne nasalanga direct Laura Soko isusu na ye aza atika na mbongo naye kofinga Laura Soko yo yake ngana bibisa bina ngai na finga fali mpona mbongo ndako mpo naye kosala direct kana miso ya fisi bato kutu balandanga naye kosala direct naye bakutu na kimongo okosa ngai mpona mbongo ndako mpo ngai afinga fali mpo nazalaka nayo natika nayembaki ota nayembaki ngai nandimi ke naozwa mbongo ndako naki kama mafisha mufimesha mtachage kaye mtachage bayoka na kana fali naye kwe makambo wana tueza mambo hérité ezala kaka na nsima nayebelo moko te ngai nasaka badirect nayembaka Laura Soko mpo na reperité nake koyemba kaka nayebi nange eloko moko te fimesha na mtatinga na belere parce que les gens fanatiques mingi pe afali basungaka yo na nzela ya mosu ya mwa mike mwa elamba mais ce que ya kosali acte ya boye omoi te ke oza na facilité ya kosemporte partout bamomata so bamemi olo pa faire okende na yo nini okoyobaane namoni boye ni namoni boye nazali na moto nazali na moto te naza moto te tawa mpe naotaki mboka to na banai makambo one naluka biro moko ate ya fali kiabana si émission boye mpona mpena moto ndenge nini esa yo balina poeso idwana eza te mais baofungolanga ndeke nayeba mpo nyonso te nafungola nayeba mposo azali na manière ya oyeba balinga basanga te mais ntango namonaki ke ntango namonaki na misu na nga mona moni na misu mpo nga so ofingi fali nga alaka nga na makambo nyonso baza bavideo o batv nga nalandela ngai atalango nyonso mais nayebi te likambo eleki ntango bayebisaki eriti ayokanaka kofali nga mpe nakie na ngai ntango bayebisa te ntango fifiso ayebisaki eriti na fali mpo bayokanaka nga mpe nayebi na nga te nga mpe nakeka na sentiment tokie mpe naye eriti amoni ngai ye moko apeli parce que petit fali ni lokolo papa se peut chuter déjà l'émission na biso ni lokolo bana fali to na ba fanatique nasali mabe nasali buzoba mozali bra okosa naweli kaka nasali libre nasali buzoba nasali buzo na pe libre te pour nasali zoba nasali zoba pour fali ayininga te aboyaki nga te so nakei na pas sûr que fali oyinote na acte esali yoka ayinanga te na banose epa na ye soki nakei na ye pafala makambo ya wata oyinanga te mpo nasali na nkote motu natumisi ngai oyinanga te yango wana te mpo balakisaka moto oyo boye mpo nga nayebi nanga te kasi omikotisa na monde mpo likoyeba ndeni misike etambolaka mpo samporte na bazotenzenga bazolekela na ndenge ya babayele ya mabe mpo vi nangesani ekatani mpo basite nangesani ekatani mpo ebele basilaka makambo ya boye eloko atina te mwe bango mpe moto asili kaka bandoko oyo ozomona kaka bapolemike oyo mais oyo deya bateli ngai babi bateli ngai mais nasali mabe bapantie oso banga nasali mabe eza mpe lere nanga te eza kaka fipisha bomanomona na badirect tatumisi ngai bayokanaka na héritier aza bobe bazanga amasa babiebe ape nanimi na sentiment ya seni nayembi voilà mais mabe mpe nake misu nde mwa fere nde bato bamona mpe su mabe mais eloko susu ebomi ngai su ya biso bande yango yemba fere nake oyemba yemba héritier na yemba tomona bamusicien soki aki orendre motu visible ebisa yemba bo abi te mwana yemba nzembo wana te nyonso oyembaka banzembo nyonso oyemba bo oyembisaka bosali petit fali moto mibomi na yo moto mibomi awa ozonga mboko moteke ya problème. Voilà, là c'était Petit Fali, qui Ndenge a expliqué bien par rapport à la vidéo aujourd'hui dans la YouTube et pas Fifi Siwa. Vraiment, moi je tiens juste à conseiller na Fifi Siwa. C'est vrai, premièrement, ceux qui ont besoin au Sunamuninga,
Les autres comme ils na façon moko boye to aux intérêt moko na simaelo aux ça. C'est vrai, c'est un garçon courageux. Pour le moment, c'est pas peu de choses. Il a risqué sa vie dans Nzela après pour un accident à Koufipe. Mais tellement il fallait pour pas vite na kini awa na sala au motema nangi parce que naza idole ya fali. Mais aux hommes même pas moto fali ba sola na été en tout cas ça lui moi passé. En tout cas tu regretter ma casse na comportement au sali na acte opposé. Vraiment c'est désolant. Le lot fali pour passer avec non petit na ngi sur pembe na si wa. Est-ce qu'on a charge là? On a charge là, on ne sait pas. Yo va chercher vraiment pas. Yo va essayer de faire pour l'intérêt fali. Quoi ça veut dire tu as posé l'intérêt fali. Bon on est même pour la fali ou pas? Là il pour la maman fali. Ce que je veux faire là qui était c'est les points je vois ya chana. Il non il a moi. Bon on est même pour la fali pour. Ce que ya tinga qui ameninga qui boy ba yo kana fali. Na bena ndimi. Parce que il fallait le lobby petit fallait nous sur mon combien on a été kende comme un petit ngana okuma te na okinaka mbuka na pona na shwate jamais na tika okumise na ninga mabete siko na soskoyo na fala bengani ngai to ba fana tiki ba moni ba osani te biso ba lochuma pona fali eseni pona kumela ba fana tiki na ngamo kote na ba tika ya fali na ba tuba shuma pona tuba fali siko so lobete ne chokoma biloka fierité na ba fere kenda ke pa ba pona na ochenga ba bilola ba hotel na osana nani. Voilà, petit fallait avoir choisi ce qui peut falloir pour que s'imiter à lui. À ozon ande mboka me fifi sur ozon ça mona ba tumboka ya ko tala na bibsi ma nemo. Depuis que fallait aza mutu aza na motema pardonner, petit fallait s'excuser par rapport à comportement na ye, avait son portail qui ba memake pour ayeba que comment watana fallait ba yokana mais après il a compris que ce n'était pas le cas, donc voilà, assigné pardon, Bolivie, prochainement, Bandela Société assumée, il va biso bazouara maïle. Après avoir agité, l'autre n'a agité. Agité, n'a agité, l'autre n'a bien le coche, va bien aller le coche. Coche on a maïle, il a tout na, il a le coche, il a agité, mais casse, il a le coche. Pour faire la pêche en bon, mais il a le coche agité. Pour nous c'est là qu'on a le coche, mais la salle m'a bé. Oui, ce que nous disons, c'est ça la mabé, la salle m'a bé. C'est ça, nous disons, c'est ça. Voilà, la montée, la salle m'a bé. Ok, voilà, tout comme il a su qu'à émotion à Isso. Là, je tiens à remercier Gilles qui était derrière la caméra. Merci à Yannick Youra. Bah, gros bisous pour mon papa bien affilé. Merci mon papa pour tout. CG Yves Ntiloulou, Bertin, bah, gros bisous Nayo. Assistant, fidèle, vraiment. Oui, Manasuka, oui, Mandi Mofali, Talarapo, M. Koko, Faceta, Ima Johanna. Ricardo Kalou, mes gros bisous à toi. Grosse affaire lumière de mon vieux, je te salue aussi. Bah, bisous, on a opinion sur Bolina, là partout dans le monde entier. Je vous aime beaucoup. Abonnez-vous massivement à ma chaîne. Vraiment, ça me fera énormément plaisir. Alain Tseke, Mambo Tenayo, Union sur maman Mireille, maman Catherine Mao. Bah, bisous Nayo. Bah, maman Nions, en tout cas, bonne fête. Il y a mois de la femme parce que tout ça, on a mars. Bah, le billet, Mambo Tenayo. Fivette Mayam, en tout cas, je te fais de gros bisous. Tokomina Souka, Tokotana prochainement. Dans élément sous je fais des gros coucou une union sont partout dans le monde entier tout à la prochaine bye bye Masia imisanga naleli nafukami nekumisu na yonkolo mokili etungisinga mokili embuyenga na beleli nzambe na ngai itumba na nga banguna po ete olimbisanga limbisanga Masia nzambe limbisanga naleli nafukami nekusu mokili etungisinga ifisiwa atungisinga atenga na banzela mabe ponga na tuta na opo ete olimbisanga emarapo ete olimbisa mobutu bo ete ete olimbisanga
Oh limbisa limbisa nga Masia limbisa ere naleli omutu nafukami nakwina mbeba omutu nakwina mbeba mafani naleli merci Emma.